diable peut se lever, en vain il se lèvera. L'amour de Dieu se répandra davantage dans nos cœurs. La référence idéale. Alléluia. Shalom, shalom, peuple de Dieu, soyez bénis. Au nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, mon Kondinabi, ce peu mon biki sinabiso. Yende Nzambi. Tout à la ki a on assez. Tout à l'ipe li kolo. Moutoukou langa oyoyo. Namon Nzambi, moussouti na kanga mi kakana yeyo soumasi a yende Nzambi. Yamon yé pesabino shalom, bande konanga, soyez bénis. Ndeko ou akoute na libakou, akoute na vidéo oyoyo. Soko za bati, kota la bati te. Zara makasi la ki Nzambi anou la azali na yo. Soyez pour ça ne sengo, ou misa sou Nzambi yon a sou, yeba ke ye soumasi ya azali na yo. So ki pou koute ni na matanga, bande konanga, loba na Nzambi, na toute circonstance pibe lobi ke tolo bar Nzambi alou la zan Nzambi, nga ope na yo kouli yon. Na circonstance ya pasi ya mawa ya bisengo, na sol baka Nzambi, ya zan Nzambi, ye sou zan Nzambi. So ki yete nga oyoyo, na nga souka wapi. Bande konanga li, ya mwana wosena na biso, ngande ko labino o adasa na ili bosa labino susu na kambo labino témoignage des assistance sociale boloko o ngande ko labino mikotsa ki ngamo ko likola assistance sociale tant mo susa pina ndeko moko bo epe yo bo kanga mi makamba assistance sociale et ça témoignage ça rapo o pesa o mayele o yeba ke ninga ninyo ya ko zalela ninga ninyo ko vandela ninga ya ko lobela o yeba ke c'est la vérité ke e libera ka moto pote o ye o comprendre que c'est Jésus-Christ Nazareth dans Nzamba ninga muto tambo na vérité. Ole kotambo na likuta. Likuta ya mwana ezama be ya mwami minabiso ba boloko espirituel. Ti ba sisan sosial o yebi moto te. Moto oso mwone kaka bona miso yebi moto te. Mboka oyoyo tozali. Eza na ba lwa na oyoyo mungu nye asala. Ati ba sisan sosial pona tina. Ya mwana ndeko na nga to sambela. Pona o komponda likambo oyo nye o ngane kuna naloba. To sambela poto tika ngonga. Oyo su kontona santo espi. Pote Nzambi ya lola za anabiso ya simba biso. To sambeli bongo na kumbaye simasea. Seigneur Jésus-Christ Nazareth, vous allez Nzambe, vous allez malamu, vous allez bolingo. Papa na kumisi yo pona bolingo na yo pona kati nangai, vous allez kosala ya oyo kutu nangai moko Nzambe alo na tika kako imagine te. Merci pona babolo kono sotu oyo pimisa ki ngai. Merci pona babolo kono sotu oyo pimisa bande ko bakono na temonaj oyo pona makamu asisan sosial. Nzambe alo la zinga biso na makila na yo Nzambe alo la. Bo Nzambe no zana kati na Seigneur Jésus-Christ Nazareth, na bonde li bongo, na kumba Yesu Masia, moko nzina biso pimo bikisi na biso. Amen. Shalom frères et sœurs. Shalom, bon dia, bon tardi, bonjour. Nzambalo la zana biso nsuta bate la biso. Sika te bolingo na e potation na katam te na biso. Te ba komilimbi ko limbisana. Te ba pe ko se poten nous les uns les autres. Ba de bonanga. Za malam. Ya onde ya nzela la croix de Christ. Et croix de Christ ya facilité pour nous mema. Moto sta ko ya kame ya ba ko tombe la croix na au conseiller de l'avant. Ba de bonanga. Il est longtemps de la bien dans sa école la bino c'est là assistance sociale boloko nga moko mama dans na mikotsaki na mikotsaki on dinge nini pour que le mokuse na kende nga ko baloba mi tele nga pleko soa la minute c'est bien les sensés alors que le nom de Jésus Christ Nazareth est à la prêcher est à la et mata soleka et ça c'est dire que ndé ko moko ba que Jésus Christ Nazareth est dans Nzambi akoui ko sauver yo na situation sur sa ligne na yango. Ya ngwala ngane na temwani na kumbaye sumasiya ndeko na ngaye. Ngaye mada sa na utaka Portugal. Na fanda kana Portugal. Bouni misa pina pa bandeko. Ubu muna keza mwa tro vite vite. Me na ninkolo bako tonen mingite ya bandeko. Na utaka Portugal. Na Portugal nagi na vi na ngaye. Banoko na ngaye. Batata mwasi babu maliki. Don vi mwubimato zara daya na Portugal. Me vi ke vi e chanja ki. Ba tata leki ba noko ba tumisu ba kume ko bima ba kume ko ya poto ba bengi poto alikulu. Sa fe di pou ba to ba kota poto kala ba ya poto ba poto kala ba ibi ke ba no benga ba Portugal ba Espan ba poto ase. Biso ba oto ke na kuna na ma ba aja ba 8 ans 9 ans. Donc ba to ane konsidere kuna poto ya ase. Amen eba ndeko na ngaye. Donc tango ba change eto koti na Union Européen. Mbongo isa isu na valete mbongo yeki na valete. Misala moyo kuma kimike ya ngona biso to bakite ah muta mtu asimanja ama tapi pota liko lo a l'époque wana ngape ya ngope na yakipe koto awawa ko ya na yakia ngule misala ndeko na ngono le Jesus Christ ko ya o ngana yakie awa mama dasa na yakie awa na tikala ko ya na no awa na France awa te na sala ka voyage moko na Angola ta ona uti voyage wana ngula pe mama mshita ngote ko kufa na sala ki na bebe na ngai na muta memanga awa bref isa baka uzi cousine ya
ya maman nangaye. Donc, cousin à maman nangaye wana, na ki sasa, na enfoura ma parenthèse moi mouki, a sali cousin à maman nangaye. Mais na ki sasa na boko kou basi bakabula bondeko. Bondeko sa la susuti. O ngana ye bagye onde jipo wa, noko nangaye tamba kouta nangaye na cousin nangaye, na cousin na bango wana, ba non soit bien biso bien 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 Avina ngate bakata ndengenye po baka makindo keleka ato na libota ya mwana famio na famio msu baneko ya bandeko bandeko mingi ya mwana tokataka bakoko bakoko na msu bakataka bondeko me bangutang bakoli baboti bana baboti boti boti bazongi sina bango kindeko awa na figi kutu zakapena mingi mingi te me mingi pena awa na poto awa watan bakuta nangina Portugal bazongi si bondeko bandeko nangana mene zeka puna puna explike pou comprendre donc ba noko nanga pena na bakusina na kusina wana bonde ko pena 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 rien na yemo kutu mama leki nanga wana soki a monya ngo tele video nanga oyo a roloba a ko comprendre makam na zoloba bonde ko pena pena sakima sakana ngo petit a reclama ka kutu mais nga yoyo na bi a ndeko mama nanga ata kusina na poto awa na se crocher na ye yango sala ki loya ki pe France awa na bi a est-ce que nga pena na bi se pena ke ne bo boka ngunda kuna Nenge batu waboka kangunda awa. Kuna yeba kipe na makawa ngu nenge sala kati. Lukula hede ya sala kiango. Donc, amiminga pe tu yape na bis. Tu kiti pe sovi na galinye. Amiminga pe na kiti. Na su tren na gang Saint-Lazare. Na Saint-Lazare nga yuwa amiminga ti na Rouen. Atanga na Rouen. Amiminga na batenga na tren. Na komi na Rouen. Na Rouen. Mwana ya ndeko na ya ndeko ya mamale ki na nga wana. Ya grand ser na yemta ya ki na yiku suwa nga yi. Donc cousine nanga sikoye eh? Donc biso na biso bana ayekozonga biso benga prima ayekozonga na komi pana ye tant na komi na pana na salaka 3 jours na salaka 3 jours boyibi poto a ne français ça français mta na ndako koma donc a junda kwa soka na bonzambe te junda ka mimi mwa tsanga na mutu na mapeka kwa tsanga nya sutu a julo la donc sans juger les personnes ben bato oyo bakuta na makambo ya bike awa ba misuba lesa bango na ba pla misuba bengana bango na bandako donc to complete misa nzela chemin ya moto na ningi pena ko lobela ngo a te mais ba detail misu ana lobeli pona ba témoignage mususu na ko pesa mokolo mususu o ba na nzambe ba ko ba po comprendre pourquoi na tika mo mke o ba na nzambe na flash aka mo mke po ba na nzambe ba comprendre makamyo o na zolo ba amen ba ndiko na bolim bisa Et comme ça, quand on a commis un bout de trois jours à Mimi, à l'accident, c'est la France Terre des Îles, Ningue Zalaka, mon colombe Soussouboué, quatrième jour, on a mon accueil, on a mon langa, on a tiré la poussette, bandeko, on a yaka, bisou, bisou, tant que tu yaka, bamboka, oh, bisou, bateau, tout le monde, en Portugal, on a boulé, car il y a bandeko, on a, on a yaka, c'est dans bandeko, on a yaka, la biloko belé. Ce que tant on a une biloko belé, on a yaka, on a quatre valises, on a yaka, on a richou, on a copou, on a yaka, on a yaka, on a vie dans l'aïe. Na tika blo musu mena magi badra bilo musu pona beke na ifa na yoko vana ndako ndiko na ngai sima na ngo na musu ndako na ngai par rapport ba masoni ba bete la rabiso mais realite e sera mususu na boka ka binga na boka bilamba na fulu bilamba mwana ndo bilo ko ibeli na boka ko sa bomba ngo yate mobali na ye aningina na ndako na ita binga te e sera na ngo e ka na ngupi zamba lola pamulo pa zani na kuma isumasiya uza temonage ya mama dasa realite ya vina ngai Amen, eh? On de comment pas jamais. Bande kuna ngai, iye ko sala ndengwa na nga madasa na kena boki ngunda. Avana tana koma nga France Terre des Îles, bande kuna nga France ngo oyo to yo kakaka, me koloba oloba ngote. Nzambe ne nga tsaka batuna nzela na ya tsaka frère moko boye, ndeko mo mbali a sunga kangai. Tanga sungi nga bande kuna kata na mokuse na yeko za mukanda wana, bapesa kaliboso wana. Tanga zungu mukanda wana. Bapesa na mukanda wana. Ba placer na foyer mo benga ba maman bazara ba bébé tant ba placer na foyer wana ba ndeko na nga c'est grâce c'est grâce na kutana na pena ba sans seul mo mi balé ba sala malam ba sans seul ba sala ki tout ba bina nga te France Terre d'Asile et ça pour préparer et tina na foyer mon susu pembeni ya mante la jolie siko yo et mena mante la jolie nga siko wana na ki na rouan na sima tant on a aucune wana pour mena mante la jolie
Dans le bien, ça veut dire que à Paris. Bon, puis il est en haut, il est en haut, il à Paris. À 100 ans, on a mis le on a contrôlé on a mis le balai, on a contrôlé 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 le balai, on a Paris. Bandeko, Nayako Boya, Nandimi Nangai, Baumba Yebate na Kima, na Bimsa Bilogo Nangai, na Kei Nangai na na nani oyoni na na foyer oyo ya Mbachaki Ngai, na konti ya France Terre d'Asile. Bandeko tango na komi na foyer wana ya konti ya konti ya ya France Terre d'Asile, ba yambaki ngai pi bien. Tango ba yambi ngai, ba mutu yambaki ngai anzeke sans sol mo boye, Abina nga nga e asansual na yo, apesi nga kombo na ye. Tang apesi nga kombo na ye bandeko, nga bina sipeli, na ye akoti, ayi na mapapi na mamba rampi awana, tututu, apesi nga yi mbongo, biso mbongo, mbongo buwa mokili bandeko na nga ye. Bule misa nga, akamati mbongo apesi, akamati ba tiki mokobo apesi, akamati ba bilamba, biloko biloko na kina mwana bebe apesi nga ye. Fema, bandeko na nga, nga ipo na nga na mwana kia ngo, kitoko malamu don tranquille na sepela ki makasa na bi e kutoko na salaire kuna kuto eh wa pesinga awa eleki asifike nga ke banku na fa futa ka bato 15 à 15 jours osana nini osana compte nga na bi wina na compte abi na da ko pesanga ni mewa compte na yo na pesi ni mewa compte na salaire na yango ni mewa compte sa ke na mpo bato ba ba a ka ba bi ke kada ona mabenga kyo kada metta na sala ki na roi na konta ni afoi wana ba asansole wana musa fonga na konti konti donc ya ibne na sala na ni ko tra detail wana te afuna ko ba futa ka biso mbo ba futa ka droit ba futa ka bato ba ki ngunda ba ne ko futa ngango deja siko yo tant na komi ko na foyer lo eloko nga na iba kite ba zu malama bakati ba droit wana mbo ba ko futa ngasko na ni na benga ni na foyer. Bandeko tout allait bien. À son seul wana na moi yibo bandeko nanga asala ki bien na niveau mon ngai impossible. Même na koliko lobake na kolobake même na foyer na sala ki mon na mosu o bat mso mangala o ba otala nga oyo ba yebi ngai. Ba maneko sa même ko jalouse ngai na ndenga pena o tu bakana nga deux fois té. Ba neko jalouse nga na makasi zo mon matina misu di ba son seul wana misu ba ne o benga ba lo bana nga ke bana moto. Tala moto ayo funda yo. Tala moto lo baki bo putain sala ki na sala ki ba to té ke. Asala ka pena na sala ki pena ba camarade té puta donc na sala ki moto té ke na benga ndenga nini. Na sala ki moto no manit moi soni na vana na kwena ngai tout ça. Donc et ça dit que asosolo babadeki babane kolinga ngai mingi bandeko batike ya service bati na nga seko catholique bati na nga na resto du cœur au moins nga na okine mulongo na seko na seko catholique ba pitoke na bandeko mishu baza ba to boka ba ngunda ba pe na bana kutu koleka ngai me nga ba pesa nga bile okoleka ke bango nga na okine resto du cœur bandeko ba pesa nga bile okoleka bango na niveau ke nemshu na foyer ba to ba koya ba ba so ya kolia biloko ba so biloko na kati na ma biloko ba pesa kawana na okabila bandeko mishu so bandeko na ngai. Mais nga oyoyo tout ça na neko bona kaka makambo kwa wana neko muna makambo soti bandeko foyer e bi makate ne to benga masolo e bibi na masolo e ko beba nga e sengela nga na kaliki e sa makambo susu misa makamba fi ko sa pese pota ke bandeko bo comprendre o na nina le balabino e ko sala ke nga oyoyo foyer e bibi tant foyer e bibi tant foyer e ko beba nga il fallait ce ko na longwa. Donc ba pesinga yi régie na offrant na sali recou to na sali recou afuka nani a 160 nga wana yem ta sulanga afuka as donc assez battre donc poka ka ke na tsika na foyer après mon ngo e ko simba te ba pesinga yi ba be honi ne régie na recou ba bi ke na kite kada il fallait kite kada ba ndiko 160 nga na yazo azwanga yi abengi ngai alobi na ngai ke ngana na bi awa na zana mwana mitis ngai o zana mwana mitis abi donc le roi na mwana ko pena mwana
na nyonza boye yomoko na kuyiko linga kutika uto au souffrir bibisu na mboka uto salaka ubeti masoro kitisi mwa kiti mwa mbula likuta le soko kose sudo masumu likona masumu kose le sus abina kutika yote ndenge wana tena na bengo nyina na mwana yomoko boye pasi boye na kutika boye a miminga na ville o zaki a kote na ville o mizaki a kote wana miminga a présenté nga na mère ya ville wana a présenté nga na mère ya ville wana mère ya ville wana bandeko on peut dire ndemba na français a ningi nga ba makolinga ki mosta mo balte s'il vous plaît dans ce pays na ngai a pesinga mo place na hôtel mo zaki na gare na mboka wana na hôtel wana atanga pesinga place wana a présenté nga pa moi si moko baba azalaki wana azalaki moi si moko boye na ville wana azalaki na kubana nti lelo sana yeka kana bonne ni français ki minga mo wana azaki muntu akipaka social na nakati na na ville wana wana na zomba ba ville mike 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 andiko na ngai a présenté ngai bande ko na kisu gâté na niveau moko impossible donc gâté gâté moko dans ma donc gâté ma bête mais donc gâté a ko il va ma niger été parce que niger so bisi et là on a gâté ça veut dire c'est baby t'es ngai j'ai gâté donc on va les pas juste bébé puis donc ba tété bien. Voilà, malam penza. Nzambe alola o asala ka ngai grâce. Bande ko ngwana nga mama dasa na mona ka o wana. O ya mulimo na yebya ngoku tati. E ko leka mwata na vandi wana vandi vandi na ina ne 2 ans. Bande ko na ngai 2e année wana na zaki na ndeko moko moko ande ona kutaka abavanda ka wana ya zaki gabonaise et puis na kutaka susu ndeko moko asala ka kuna ya muta mangala. Ndeko wana anasala kuna muta mangala zaki mwasi ya pasteur moko boi ba utaka mboka oyoyo et sene sala nga grâce kombo et oya ba utaka Allemagne voilà utaka Allemagne ba utaka Allemagne ba ngope ba kima ka kuna ba yo mana ba ngoba sala ki na mboka wana ba kimi mais à l'époque mba yebisa yo et cette babika kebiso to loin so Allemagne ba yi après ne na yeko yeba ke ba ki mata ba yo ma donc nalbini mwana kombo apo po ndeko mo mtabisa nga be yuma ma be nga ngonde ni mais bref nalbini mwana ba ndeko na ngai e ko sala ke ngai mama adasa na vandi donc enfin na kaka grâce grâce e ko sala ke ndeko mama wana a, mama wana ane ko sala kuna ane ko sala menage kuna ona bike bagi mosa pasteur ane ko sala kuna mama wana pe aningi nga pe mingi apuse mpembe na nga donc a komi nga pele mo pe na pe no kanga pe suki kangi pe mama pe mo suki to vana ne malamu. Tout ça bandeko osofa na muntu ebite muntu intérêt ni sana sima na nsima faut faire très attention là musu muntu aso mona ba o la palata o za njoto na yo azo ninga ayi ba bénéfice spirituel yo zo ibati mama na alina o sambila ngambe na sambila ka o nga ka tsako kutu o za ba benga o nyuza lin o za libata sud africain be o za malen tout ça là nga na bité ah na sala nga congolaise mais bon. Abia d'accord, tant que nous sommes dans l'assemblée de l'église, nous sommes dans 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 l'église, donc yo memi mai na kat ni sika wana o mon ebisu so ko tega mu ke ba ikome bele ke ba lam so sai la ba sai la benediction na yo faut faire attention le lo na ko bele na ba assistance sociale na songi na na témoignage e ba assistance sociale amen e ba ndeko na ngai e ko sala ke mama wana tango église mati ba vision comme musu so a musala a lungwe chi ba lungwe a lungwe ne musala a lingine so ko sala te na konta mi pa ne ko sala konta mi ri ba kamati ngai ba tenga suko na place na ina ko sala na kat hotel wana pesa manaye kuvanda bandeko na komi kosala mais c'est le maire na komo kene ba fetcha ba bengani ya ba fetcha za rakena mairie so ba sali fetcha na bango na mairie so donc makambo kili kili oyo na komi na komi moko na kata bana na membre na kata groupe ya bato ya mairie bandeko na ngai na kenda kapira ndako madame mademoiselle wana komi na kuma mademoiselle kwa no mama wana mundele wana mana comment que ne peut pas na donc comme pena donc ben ben team tu as rappelé très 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 bien na yeko zo ndaku na comment voilà na ville wana muto pe ngape o pe papa mona na ngai bana na ngape ya kapete ye yeko uta pe afrique ayé to comme pito jupe ndaku to vanda rappelé à l'aise très très bien bande ko na ngai na ndenga makamusa na pesa témoignage musu na ndenga muto wana kufa ki ya mona te isa le route na lo bila mais na zongi mo mukesi mapande ko comprendre makamuni o ngana vivaka
pour vous comprendre pour nous sommes dans une sociale. Na bon moto bo bande ko pona nga tout aller bien. Ta mon papa ya bana na nga a koufi c'est là ba complication e bandaki. Moi si wana a mairie a komi ko compliquer nga. A komi ko bana nga pona ke pona bana. Po ba ngomba heba kike nga na mika na masoro na nga mbula ezaki ya mwa muke ya kukita. Me mbula nga kukita mwa mingi ya mingi te. Ezaki na kaka donc to ko loba à l'époque o ko sa ko ni ba 25 ba 26 ans. Donc a komi ko nga se kapare na bana na nga e bandeko. A comme on a bien gagné, a signé un papier qui n'a pas là, tu bien gagné à monsieur bien à Madrid, tu bien rendu gagné. A comme ma marraine, alléluia, merci Seigneur, merci Saint Esprit. A comme ma marraine, y a moko y a banana ngai, bandeko, nandeko c'est pas dans moti, bandeko a comme est compliqué à un niveau moko impossible. Donc, ma comment qui, par contre, donc nandeko mairie mobile et comment dire que vous m'avez dit madame monsieur le maire a bien gagné kakapo alors banana que non je ne vous aboye vous avez moko monta kufi au moins que c'est la madame sur le principe so avec une autorité on a su peut-être les comme quoi comme là yo ngana comme ça on est ngana a envie na makasi na mona muke mino bolo banana que sur les comme comme ngana que ban ngana ba otika la ndengo sa mutu yango esa madame que ngana signer papier boy bande que comment pas problème kili kili na yaka kolongo na mboka wana. Tangona ngona mboka wana nzambe eko sala nga glass na grâce na kutai na papa mbona ndenge to na bali na botiba na misusu vina nga eko kende histoire wana eko tsikala bande ko me ona eko no baana na fa comprendre bino sa nini esali ke na nyaso tu wana nga ona betel bino sa lakini na mona bo normal tangona komi ko bela na komi ko sambela na sambela ka me soki na kei e place parce na yesu ko na tangona komi vana na Paris soki na ke na place bande ko na nga makambu wana ya mboka wana isula bene kulandanga. Okay, pas sa yimisa okay. Mak yo na mboka wana ifozo wana mboka wana mwete pesa onda ku awawa ezati paske na dossier na yo na kaf ba koma ke yo ozali mutu ozali mwana muki. Donc esengeni na yo ozala babe koni ozala si tuteur be koni ozala si tuteur bandeko bale ko frapenga donc na komisu ko kosa le susu kona na na bagi susu e memeli nga so problème so kili kili na bane ko ko so en sortie bande ko nga na tika ki vie ba sisan social ko pesa ba bane ko pesa ngai mais na bane ko ke na vie li kuta na bane ko ba so de nzambe alinga li kuta ti bande ko nga ona so chèque service il faut na kosa to e bien na ko futa na na mbongo le so futa nga mbongo na ngai ole na futa ndaku na ngai ou bien la foutre à mon courant en gai, ou bien la soin de l'eau en gai, bien la zana et en gomme, mais la préférée que la capona sera si plus ou la n'a qu'au kene ko kosa. La sens social, ou la paix, c'est bien de la foutre à qui conséquence n'a yango. La foutre à conséquence n'a vine en recoma qui malheureux, vine en recoma qui passe n'a pas. Là, monsieur Bonne de Komoko, on s'en a situation en mitouna, ce sont en amie comme là, on s'en bon à sens social, les nos à l'aise, les mecs qui le foutent à ma son moana. Là, monsieur Bonne de Komoko, on s'en a capé ce sou. On s'est dit que je suis venu échanger comme une passe, on s'est dit que je suis venu échanger comme une passe, et on s'est repenti. Je suis venu à la salle, on a commis ce qu'on a mis, on a mis le problème, on a mis le souvenir, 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 on a mis le souvenir. Le Seigneur Jésus Nazareth a mis le souvenir, a mis le souvenir, surtout on a mis le France, on a mis le souvenir, s'il vous plaît, je le dis au nom de ce bon Seigneur Jésus Nazareth, a mis le souvenir. Habitant na roi, na roi yon lo bagi di koutate. Na roi ou yaki, ou boaki ngunda, ou beti li solo, ou komi. Ou ba komi li solo. Li solo wana, ezela ki yote moutou lo bagi li solo wana bandeko na ngaye. Ngan zambi, na tange la ka moutou masoum ou ya saliti. Men loko la yon di ma ki masoum wana, ou konseda ki na li soum wana, ya wana ngana koma yon koutange lo masoum wana. Fose nga pardon. Zambi alo la kemi, aminga sou na mboka wana pase wana kengaki. Abina nga tala mtu alo na lo tile lo. Mtu azo reklame. Mbongo na ya. Biba mbongo mtu katika kikiko sensu na neko pesa yu za kidi. Yagi ya poche na ye. Yu ala kisi nga ye. Mbali na ye. Asa yu ya mtu mundi wana. Afungula ye misu. Obisu lupa kato ka pesa yu kindoki. Abi yu na muna kama mundele bui. Mundele wana yu. Nzo kane mundele wana za kia za kia na misala mabe. Tala yu ilo yu ne mtu. Azo reklame. Biloko na ye. Oye ba na yu pesa yu. Pona yu fone ko kosa ye. Bandeko, ni suki wana te, nzamba leko la sanga, ti pesa wana na kuma kina pari, nena kuma kina kukosa nikolo ya pasi, o seku katolik, o, esaki seku katolik,
secours populaire dans le réseau du Caire. Dans le réseau du Caire, Bandeko. Il y a des fois, les gens qui ont calculé, budget, il faut revenir. Mais à l'époque, il y a des gens qui ont calculé, le papa n'a pas au moins la ressource du cœur, c'est quand même maman d'assemblée, on a payé son appel. Mais après, on a fait le ressource du cœur, on a fait tout ça. Mais aussi, on a fait un peu de temps, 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 on a fait un peu de temps. Et vous m'avez dit que vous avez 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 dit sous les mensonges. Si vous avez dit que vous difficulté solo, que vous avez ah oui, mais si vous avez dit que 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 le nom sont beaucoup sains on a maman dans la photo une photo qui m'a sonné on a bandé qu'on a gagné et ce qu'on a dit les collègues les cas ah tant on a comme copie sa témoignage à Kodia bandé qu'on a gagné tant ma camarade tant on a ma camarade c'est bien ouais basse la sociale et c'est ma camarade les cas derrière cala tant on a ma camarade papa n'a gagné ma camarade maman n'a gagné ma camarade fille n'a gagné monsieur et hier bandé qu'on et pour ça que tant on a qui a engoulé dans son gui tant on ma papa n'a pas couffé attaque et comme il couya bouta tata balingi n'a couffa Ibota mama pe balinga kufa batu misupe o makambo tala kabango te balinga yoka gi solo mtapisa ki témoignage a koti na msala mabaza na makoti alinga kufa nzambalo la yiko memanga ayiko lakisanga oyo na mulimu o supe ndaki ngai bande kuna ngala no sobango avec ki kosega po parce que biso ko kosega kosega poto ibi oza na kati na biso esa monene za Yesu Masia nzambalo la yiko memanga ayiko lakisanga fecho basali ayiko lakisanga nde kuna ngai moko ndiko nanga moko baneko benga ngai no bakuzina nanga moko papa neko benga ngai mwa munkepe opesi otindi ndiko nanga wana bandeko na bandi batu misusu na batu misusu bana ba YouTube o basala ba témoignage baso ba keswa za ba na nzambi na batu ebele nzamba lola nakusingai watu o me ba mikomi sibe enemi na nga sanke nga na yeba ke na yeba sanke na saba ngoli kam musu ayena pilipili bandeko Dieu kande mu batu o batu tumona na mukili soki basi basi ba ba beleli mutu na mulimo ba bomi mutu ba prepare ka fete na bango na butu bandeko ba prepare fete na butu na kada fete prepare ka mutu na mutu araka na loko na oyoyo ako accompagner donc mutu ba tsoka yoba zuyo ni musuni mususu aina pilipili mususu aina fufu mususu aina nyoko mususu aina na suli na bango makemba mususu aina ndunda mutu na mutu bandeko aina biloko batie matondi ba prepare ba na ba madasa eh Jésus Christ sans arrêt est-ce que vous que bible lobi que ne touche pas mes moins est-ce que vous que bible c'est celui qui au hasard en Christ a comme mutu na sika na sala ki masumu na bomba rate na lobaka c'est solo na parfaiti maintenant hier on a besoin de komoko Nzambe alola lisu na ima toi na ezolo na imunukone nzambe asala ki mutu abina nifa chenesi abi kreto kutu sala mutu na image na basala mbisu batu nzambe alola sala mbisu na image na ye yo sabe dis nzambe alola pena lisu apena toi mamama na otu yesu sana angu amona yo mtu umimaki wabena ni pili pili na moni nzambe alola lakisinga balati bibi lamba feti bali adasa Zamba la zolo kumu. Me, zamba la kisi ngayi mamada sa prison wana mikote ki likula, na, likula ba sansu la kisi ngana, eloko supe neki ngana sansu sa ngayi.
Je ne suis pas dans les mensonges. Moi, au départ, c'est qui m'a pas ticket, maman, au foot en vous, papa, au foot en vous. Au foot en vous, vaut mieux, on s'est repenti. Témoignage, on est yé, on appelle à ça, on s'est repenti, on s'est repé. Non, on s'est repenti, ce que c'est, je dis, l'imbi s'en aille. L'imbi s'en a combattu sur ma scie, après, on a salé qui en vous. Mais n'ayez publiquement, on s'est mis sous l'imbi si. A dire qu'on s'en va là pour la bisou, vous avez témoignage à Dassa, la vie à Dassa. C'est là, on s'en va là pour la bisou. À la prochaine.